tolingi tobeta lisolo nazo beta eza lisolo moko eleki na mboka ya Belgique ndeko na biso ya mwasi abengi ministre vététive lobi mama Irène beta lisolo pona kosunga famille congolaise peuple nzambe partout lisolo eza ndenge nini abi mama Irène nazali na bana 5 ba papa bazali 4 na botaka bana na bana na tata na bango mais oya suka nda boti singa bana mibale yango esali ke naza na bana 5 ba papa bazali 4 mama Irène banda nazalaka na mibali nango na botaka na bango bana nasalaka bango mabeti nazalaka na bango bien bayaka pe na ba projet ya bien masolo pe ya kitoko mais okomona ka diku mobali a changé idée ake na ye nayebaka te ezani naza na Belgique naza na ndako ya munene naza na bana na vivaka bien nazwaka pe mbongo ya bana mama Irène mobali ya suka pona bengo na pesa lisolo aboti singa bana mibale tozalaki naenda kumoko tozalaki pe na problème te tozalaki vraiment bien harmonie ezalaki bien tovandaka esika moko mais mibali yango bazalaka na kilo ya kobalanga mariage na famille ton église ndenge ezalaka partout balinga kobalanga te ata tobandi ba projet babalanga tokomaka na suka te mais oyo na suki sine pena papa bano ya mibale ya suka mama Irène alobaki il faut abalanga asolola même na famille nanga abombaka mbongo tozalaka na ba projet photos za salle tosala mariage ba projet ndenge ezalaka kaka tokolata nini tokokende turki kosomba bilamba makambu nyonso mais ekomaki na temps moko boye mobali tanga komi na mbongo monta moko ya bien ayebisinga na moni toke kosomba na une voiture na Allemagne to sala mariage kaka après po toza na carte car o ese kufi photos na mo car bien ko sunga biso na bana baza ebele bande ko bolanda lisolo mwana mwatso mibele tsazalaka na bango bazalaka kilo pona obala eko pesele mbongo libala basala ngo na nuti nazalaka na bango bien oya suka abi problème te somme tous na ba projet ba bité to somba car moko bien ayaka somba voiture moko ya kitoko na Allemagne na valeur ya 9000 Jeep akinda nango na Belgique eleka to continuer ko bomba mbongo bambo yango tozo bomba poto bana mbala koma ko somba na ba bilamba akoma ne ko dépenser atinda pa na bango donc mbongo to ko kasu ko bomba te mbala zaki vraiment kilo pona ko balanga mais alingaka na inga ko balanga nde ko kakate donc azalo ko azana milimo moko boye nandeke yoko sa mukomsu to vanda kana ndo meilleure et compréhension ya mukie kaka pona mbongo mobali nanga atomboka mama Irène akanga biloko ne abima akenda esala kinga pasi wana zali 4 mobala zotikanga bakenda ka bongo naza na bana déjà 5 ba papa 4 oya ke ya turonda tikinga na bana mibale bande kobola na masolo ministre mama Irène masolo ministre vététive mama Irène identité ya Bundes nde na betela rabino ba histoire vrai beau partage ka yango nzamba lola kopambola bino bo s'abonner pe na site ya mama bino e sala bien makasi mama Irène to mobali wana kei na yaki kotika na bana monsu na tongo na bimi na zela bana biloka mike na zozonga na moni papa moko ya mukola za kana face nanga azalaka pe na mwasi na ya mundele baza ba belge apesinga mbote atuninga lobi o memi ba kilo boya bia na otosombela bana ba jus biloko to sola mikona zo mona voiture na bino te kufi pa mona ka voiture nto to somba na Allemagne ndenge zalaka wana na c'est non ekufi ta bon mobali no na mona ke lisusu te mbala modi kuna fongwami na ebisi mindelango azate to se séparer mikolo tozane ensemble tabi bon yesu swakei ta mundelo bi swakei mibali onga na kabwana motata bana nga tozalaka na bango na ndaku wana te ndaku wana to ekovanda ngo kaka na mobali asuka wabotisinga bana mibali yesu swakei se kai mundela ebi vina nga mama Irène na yeba kite na ebisi akenda na yabi mais pitié ozana bane belé ko sala ba chape pourquoi pozwa ki na yo taxi abi non notre kana supermarché za pembenya yango na zozonga na soena mundele yango akoti na lupango na inga pe na kena face pa na vandaka na koti na ndaku na ngato kabwani bongo bana na nzambe bolanda mokileza na makambo belé eleka nango eke mikoleleki te ko kuta nsusu na ndelango ebisinga mobali na zongi kaka te na ebisi non nanu azongi te alobi nanga lobi mais mobali no akei po eza foti na yo nesi faute na nga to comment s'appelle mon delango très bien
alobi yo kotisaka mibali na ndaku yango mibali bazokoka kovanda na yo te azo parler kaka yango mibali mais na adresse wana nga na kaka na mobali o azali papa ya bana nanga yebe mundela ebite ke bana nanga wana baza ba papa différent mais langage na ye ezokende yango mibali bakoka kovanda o te parce que yo kotisaka mibali na ndaku na tunyenga ya bi oui okotisa mibali ngabi non mais c'est pas vrai bi oui okotisa mibali ngana mona rande mibali bakota na ndaku no abi ah bon na ndaku na ngabi oui mibali bakota na ndaku na yo butu nyonso mbala ya kofungola la porte akoti na ndaku na yo bana nzambe bolanda histoire eza livrée na Belgique mwana mwase mere ne sedi nande tukomanga bingamo mndela zoko insister ke ngana kotisa mibali na ndaku mamere ne fse monsieur ngana kotisa mibali tabi bon olingi na la kisa o mibali ngo kotisa na ndaku mobali okotisa na ndaku 10 ans. Nebisi oui soko mona zo fongola porte nanga fo benga police to benga bi non moyena benga police ezate tout soki aye na kokanga e pona la kiso mobali oyo akotela ko na ndaku na butu esala kinga bien te na zongi nanga na ndaku na benga kipe copine nanga moto sola rane moi trop na betela ki lisolo abi mundela o maloba mabe wa ba mindela ba jara ba mbila ba sivera ba vie ya batu alobi nanga bonto lekisi yango. Et les qui moi des jours, maman Irène nazo bima na kutena mwasi ya mundela ngo na balabala. Alobi nanga madame attends mobali nanga zo ya ko sonner pano bozo fongola te na fete nazala kite na bimaki nazo zonga. Abi oko bima susa bi na ko bima tabi mobali nanga pazata bimaki. Soke na rebisa sonner pano aza vraiment na besoin ezali urgent. Na ebisi problème ezate na koti na ndaku ezala ki vers ba 11h. Te ko na ba après-midi na ebi ke moi na ngwa liboso à 13 ans. Abimaki auti kozonga asone ta onazo fongola mwana bazana tata wana ayebisinga mama na monya alobi azana besoin bo solola n'est-ce pas onga olobi ni mesiabi madame nakangi mobali no oyo ayela ko na butu abi c'est vrai abi oui abi azawa abi attends abimi akiti mo escalier mo zepana akati si prince fois avec na face nanga azongi ayena mulangi mo za lokwa mulangi ya confiture. Mais moulanga mbalango asimbi yango moni boucher kangama mais asimbi yango na papier cuisine donc moi pas commenter tout moulanga pe ba ya confiture eza ya tomate eza ya quoi batara papier ba comment est-ce qu'on vit papier à cuisine ya pembe alingi wana asimbi moulanga monsieur ba tezelo koni na kati na ebisie na kaebisinga na kangi mobali wa kotaka na ndaku na yo pourquoi lelo na kangi na ekola kisa o parce que ndenga ya kana certain oyo na ebisaka ye ayela ka makambo ayela atushaka bana te mais tout aye alinga toucher mwana oyo ya 13 ans yango na kangiye mbamoka longoli papier na tala na kati ya mulangi oncle na ngai leki ya mama na biso azana Congo na kati ya mulangi bana nzambe boyoka ba histoire za livrée to beta kama sola solo Jésus Christ revient bientôt yo mutozo landanga zwa par na yo tolongwa na distraction Yesu masi azozonga mokile zana makambo ebele masolo tozo ya kobeta kate pona kolakisa batu ke biso tobeta ka masolo non na ebisaka bino mama bino beteli ndezo boma bango pona sala ke fort ya ko expliquer bino na nzela masolo bandeko nanga tozo te ya manna makambo ebele tokanga mana Yesu masi tozana babitumba na ba famille na biso na mona noko nanga na kati ya mulangi nese oncle nanga bi oui na ebisaka etango yaka na certain ofa contactera bosonge pia tushaka bana te mais turoye soki asisi makambo yela kalinga banango susu na mwana yango na kangie na la kisayo abi abi oui abi ye mutakimisaka mibali nyonso oyo bota na bango mundele wana yebite ke ngana bota bana batata différent ebi kaka tato asuka uti kokende kwa ze komona voiture na biso une fois voiture na biso batterie silaka totika kango ba minda kopela to benga voisin mutu papa ngo mutaidaka biso a charger la kabiso batterie sika na yebana kana na mundelango ayebaka pe mobali nanga abi noko na mutakimisaka mibali nyonso na ndako yango moni mibali mundela zo ebisanga na français yango moni mibali nyonso bavandaka na yo te pourquoi mobali ya komena saka bango ezaka oncle na yo ayela kolokola mwasi na mobali yangwana mibesu abotaka na yo bakendaka osalaka bango eloko te mais soki baza na ndaku basantaka baza mal à l'aise lokola baza na mbanda yango ezali raison mibalo bakimela kumera na bandi kolela alobi ndenga za ba uti Congo uti Afrique na tuni ye
yo mona kaye pono ebisaka ngata bino azana limite na ye makambo ya kosala ame ya komi ko dépasser ba limite na ye yango na kangi mama Irene lokola filme nazolela nazotoka mwana na nga ya mwasi ya 13 ans telemi pembeni aotala ngala mundele ndenge tozosolola alobi na nga siko na sala ni ndenge na kangi bwina ese boma ye azandoki monsieur boma ye mwana nga andiko batu na komo tuna mundele mais histoire ngeza ndenge nini telaka mwana botama na poto azomona ngo bizarre noko na mama Irene noko na nga na kati ya molangi bilambe ezate mukie lokola poupée histoire vraie alors bien ok madame zala calme abimia kangi porte yake mama na banda kolela mama Irene na tombola téléphone na benga copine na bandi ko expliquer copine na bi c'est vrai est-ce que makambozo loba ozo rêver to ezabi mundelo na betela ki odisolo mwana na nga za témoin copine na nga zu mwana na nga 13 ans mwana na nga bitantine c'est vrai papa wana mukola zaka na face na biso bazaka na mwasi na ye bazaka na voiture ya pembe bango mutu bakoti ba yebisi mama balati mama na ndeko na bango ya Afrique na kati ya mulangi abi yo po moni abi nonga na moni eloko te na ngai kotala ngo te mwana 13 ans ba boya ki kotala yango ndeko wana mwasi camarade ya mama bango bizongisela nga mama bi meza c'est faut ko benga pasteur ndeko camarade dans le kwaza mutasambela kana ye pe aza na pasteur mama benga ki pasteur bango kaka na Belgique batie bango na ligne na pasteur abondeli pona ndeko na biso mwasi abi ndeko na nga zwa kimia papa ngo aza nani alobi ayebisi ngai aza muto a travaillaka na basango papa ngo alobi bongo abi mais omoni vraiment c'est pasteur na moni na bandi kolia tant pasteur azoswana nga après kosambela nga to bande koswana zo expliquer na moni appel moko ezokota na téléphone nanga appel normal na ebisi pasteur na moni numéro ya bato akini bazobenganga na yamba bango bongo na rappelo pasteur bikolo bana bango na eloko te zala calme nga na koswano parce que na koluka vendredi na poko na ndako na bondela pona bana wana pasteur wana tozalaki mercredi mama Irene etana kata na pasteur appel wana kini ekati mbala moko na WhatsApp nanga ebengi petit frère nanga zaka na Congo azwe bisanga bi 47 toza moite oncle akufi abi oncle akufi abi oui oncle akufi donc alala kine na ndaku akufa kine déjà to eba kite to ekomona kasi ko oncle akufi abelité donc diwa moko mort subite to comprendre oncle abelité alali kaka boye donc ça biso bien te na utu ko benga mwana oncle azaka na Londres ya mona bina benga bo panza sonke oncle akufi azali susute mama Irene okako maleki na ngelo côté na ka oncle wapi tanga pesa komba oncle msonga bika abon akufi abi akufi mama Irene na toki na yoka kakaka menga na Belgique sala melinga Mère na vanda nye na kati na ben copine na bi oncle mso akufi na pasteur abi voilà c'est que tata wana za mutamisala ba yebani ba weli siko nini pe koma na niveau kangaye mama foko bondela mingi abi papa na ebisinga makambo ebele mibali bavanda kananga te ba central kwa na za mwasi moko dans ndako ba mono nde bazana bambanda omoni bakanda mobali soko kanyonet na mbanda ndenga koma ka jité mal à l'aise mibali nde na ndako ba faso milimo wana yeba o sentir nde baze touffé na ndako yango bakoka kubala mwana mwasi kote ba pesela ke mbongo libala te yo mtozola ndanga lelo yoka ba singa ya famille ba lien ya famille foko kata histoire eleki na Belgique le quoi na beta ba histoire ba mama ni beta yango tozo continuer ko beta mama Irene ko rappeler le kinanga na bantu ke bisenga bi oncle azalaka ndoki babitala makambo zepsa na oto benga pasteur zo tango kati na benga copine nga mwana nga mwasi témoin mundele moko na face na nga ba mikolo nyo c'est ça ba 2 semaines mundele na telemisa nga tuna nga ka ba makambo vina ngo ndike koloka camarade na oto ba ke fo ke ba mindela be bazaka ba mbila ermondo motika ba na ndako ba mo fo ke ba soki ya mukolo azate kotika kate ba mindele ba landela ka ba ya ko botolo ba na copine nga lo ba bongo nzoka mundele za na niveau mususu akangi noko na mulangi nga moko na moni leki nanga bisevra bi oui leki nanga tonto kati abetela ki mama na biso mama abotinga abenga nga mama ira na banda kotomboka oza mwana mabe eza binzambi na bino l'église na poto pardon ba pasteur na bino poto bilobela ba ko kanga ndeko nanga mobali ndoke bandi ndenge nini mwana mama nanga noko botika na ekaka yeyo to uti bo mwana nanga leki nanga tozwa kindokite to koline tozwa kindokite leona kimukolo lobi poko kanga nga po bino se mtakomi kokola bokomi siendo ki mama Irene mama na biso e compréhension totale mama botinga pona ndeko na mobali bakoko se makambo te
Mère na yaki kotika bango leki na komobe yango fuba kunda oncle na yaki azana mwana ne na Londres. Benga na Angleterre mwana na zakuna. Mwana moko azape na Portugal. Po azana bana mibale moko azana Londres mwana na Portugal. Cousine nanga na koyoka lisolo parce que aza d'accord nanga na betango. Yango na beti. Bana na yeba sala ki makamba kunda ki no mère na tinda ki mbongo te. Lek nanga bia ezalaka te, foki ba pe na ba pasteur apoto tinda na na zana nga pe kutu na mbongo te. Na tinda pe mbongo te ba kunda noko ba ke kunda noko na biso. Ndenge basala ki makambo na bana na yeba tinda ki ba mbongo et peske ba ke kunda noko na biso na village. Bandeko boyo kalisolo eza pasi toke bana ba famille. Yango foko kata ba lien ba famille to uta. Tozana poto yo mwasi ozana mobali na ndako bobota bana mobala lingaka kobala yo te. Na betaka masola boye eza makamba ba famille. Ozana poto yo mukanda ba pesa ka mutu nyeso bwaka pengunda kitoko yo zora mukanda te. Ozana poto musala ba nyeso bazwaka na facilité yo zwaka te. Ozana poto yo vino zalaka na mama tozana mbongo na godo zaka na sengote bandeko source esika to uta to banga nzambe Jésus Christ revient bientôt ministre Vérité TV identité ya bunde sa betaka ba histoire vraie ndeko apesi solo akolandanga na Belgique bazwi corps anoko na bango bake kokunde na village mama na bango pe ya fille apesi solo lokola lingaka ndeko ne mingi akenda ki village na ba cousine na ba mama na bango ba maleki na ba cousine na ba mama na bango ba mama kutu na ba landa ba so ende kunda noko na village ba koma na village mwana ya noko ya ba mama na biso sikoyo opso to kobenga suko koko amoni sikoyo cousine wa kufa ki noko na biso alobi telo ke ko kufa na mboka ya mupaya avant ba kunda noko na biso na village na pekisa kiyo tika bana mandeleni oyoka kite telo ke ko kufa na mboka ya mupaya mama na biso azalaki petit frère nanga accompagner ki famille na village azalaki ba mama kutu na biso bazali ba cousine ba mama na biso bana ba mama leki na mama no bazalaki na mboka na mwasi ya oncle na biso mama ya ba cousine nango bazaka na Londres mwasi oncle biso kufa pa zalaki oke ko kufa na mboka mpaya na pese ko tika bana mandeleni yoka kite talo ke ko zwa liwa na mboka ya mupaya bango nyonso batalani mboka mopaya nini alobi akendaka kotungisa bana mandeleni na poto na bana oya ye moko oya mandeleni botaka mibali babalaka ete mama irene aza na bana 5 ba papa baza 4 et puis bana oya liboso aza na 13 ans na vandaka na mibali te mama irene mais aza na chance ya mibali balingaka nga na facilité mais so ba eto umelaka te tokabwanaka balingaka kobala ngai te bazalaka kilo mobala ko peso bolingo fubo ko banda ba projet mereni boko komaka jamais na suka bolanda ba histoire ezali vrai mama Irene sali mwasi ya noko na biso bien te mama ya bano baza na Londres esali bien te papa na lobi autaki kotungisa bana mandeleni na poto yango liwezue na mboka mpaya. Après kokunda noko mwasi ya noko na biso abengi bana na ye alobi ke to uti mboka makambo ebimi kuna balobi ke tata na bina zena misala mabande ko ya poto ande ko bebisa bana ya tata mwasi tabilo ya mandeni na ndenge nyabi wi ya botaka mibali bavandaka na yete oya ngai yo ndongo za na Londres oza na libala malamu lataka bilamba bakombo oza na vie bien limobali pa bala na yo oye mwana noko ye moko me mabote ezalaka te ndoki aza zoba mabota ezalaka te ye muta bebisa vi na bino oya Portugal atangi akangamaka na Portugal akoka kobima te ayata France Belgique ko luka vi ye muta frenaka ye ya Portugal ipaza mwasi mobali na Portugal azate kobota pe ezate mwana mwasi akomisi na 37 ans jeune fille na biso ndeko na biso mwasi aza na Portugal boyoka ba histoire Jésus Christ revient bientôt mama retangu mama wana mwasi no na biso ebisi bana na ye cousine nanga ya Londres beninga bi ma chérie makamba lobi na matanga papa na mboka yo ki abi na yo kite tala boye abi mama kotika la kobenga ngai te cousine nanga ngala boye kopunda noko parce que tala vinga na menaka na poto papa mbe mutasala kanga
tala muto azana mamba basango na fasi nanga mutaye ko sukisa akanga papa nabi c'est vrai abi oui bato akini ba yebi mama na bino pa yebi zonga kuno kende ko tuna ye abi oh na ko tuneni mama kutu mutabenga nyeso bimi kuna na village noko soki ya mukolo kuna zoloba keo papa kulutu bango benga papa kulutu po wana bango benga no papa le noko na mama kufi ba kote wana ba benga ndeti papa kulutu na bango bana Londres abi papa kulutu kuna zoloba ke papa yaka ko bebisa bana tata mwasi mandeni bino alobi yo moko yoki na boyaki na ngako yebisa abi papa zaki ndoki do mabota na ngande na zana libala be mutaka ngani eza papa ayebisi nga ndeko nanga eza trop tard te to yamba Yesu masia mwana noko na biso mutazo yebisa kama o tata na banga kufi na regrette na bambongo na nga na bebisi po na okunda papa fale bazweka bakene na mboka neka bongo kaka na sali ba dépense belé ko loué ba mituke kende tina ba village na bango soki na yebaki na ngaki na sala ngote papa zaki muté ya mabe mais papa zaki maloba nzambe belé na munoko abi c'est vrai nga pezo kamwisanga na tikali koyoka noko jamais na liloba mabe na munoko noko soko pese ta $50 nzamba pambola bino bana nanga bokende liboso bandoki pe bazo pambola bato ba pe komba nzambe bandeko tokeba ezali histoire eleki na Belgique ndekwa mwasi noko na kufi bakangie na mulange pa ya voisin za muta travailler kana basango bandoki nyoso a quartier ona bayaka ba faut contacter papa wana ba quartier tozo vanda bandoki a quartier pe bazali ya moyo mtozo landanga lokola mwana na nzambe na beta kama solo na yebisa kabino Yesu masi aza mukolo azana suki ya pemba azana sagesse azanzamba aza munene loboko nezalaka mukusete yo mutozo landanga tala vie na bino boza combien bobala combien boza combien bobotaka combien bokeba basinga ya ba famille bozwa ngo ba aventure te histoire ezali vrai na Belgique tozo te manakati ya masolo oyo to bandaka koyoka bakangi mutu na mulangi mese ngol mama irani ngana uti ko vivre yango kaka na janvier 2020 oyo makambo to sama na libota nanga tokeba tozala basi ya mabondeli tolongwa na distraction tant eza mauvais ndeko bongoli motema na temps oyo ya pandémie oyo ko penser te que soki beta po eleki okozongela vino kala ndeko nango ko souffrir na temps mutu nyaso yebi que Jésus Christ de Nazareth nda kufela ki na ngomba ya Golgotha ndeko nanga telema ndeko nanga kidiba te mwana mama bota courage kota ba prière banda ko bondela temps eza mauvais bando kia famille bazo profiter pe na ba maladie oyo tozana mokilo to mi yebi te bakunda biso wapi bakoma bakombo na biso kote nini na se ya mai na sa nzete ba relation to sala na batutu yebi yango te tokeba non kwa kufi na Kinshasa bakange na mulangi na poto bana na nzambe na betaka ba masolo mais mwana mwasi na tunie 3 fois omone pa non na bi mama Irene na mulangi ya confiture na moni oncle na nga bezende na bi apino ko moi ndeti moi image mo ndeti umusuki mwana banzo sala mangabi otika babi oui sukaza ina bilamba te oncle so melongi pezo mona keza oncle so ngabi bosko ta tante ke ndabi na yebi te ngabi après okuta ta tante mère ata na sonné pas tata na mitu azo fongolela ngati maza papa to kuta na kane pamba na zana somo o ezo sala ke nazo lukanda kufona kite quartier wana bandoki ya quartier bazali bayebaka ba vie na biso yango yo mutozo landanga banda ko bondela même na quartier ovandi bazala ba veugle spirituel batu nyonso ya misala mabe boma bango misu na kombo na Yesu mwana mwasi yo ndoki wana zalaki ya jeune po tata wana tolobi te kaza ndoki meseka yebi poko kanga mutu na mulen ko mona kamndera nseka yebi likambo mais biso bana nzambe to zipa vi na biso na makila na Yesu nazo kosa binoti mokili eza na makambo ebele ndeko zo na ndanga libanda na Yesu kufa na yaka na bino boye soki na Yesu lo baboyi mutu baboyi babundi na yaka boye na Yesu mnonga na betaka masolo ya ba tendance nyonso boye zitaka te bobenga kanga bana na nzambe to telema ndeko mwasi ko buka na te timba batimbela yo temps eza mauvais telema yaka na Yesu tout est vanité balolenda to sala ya pamba ya ebele ki munene tozo luka na vie ya pamba
tozana bisika bakunda bakombo bazwa bafoto na biso bamema ndeko nanga soki na Yesu te okobima te yango mtozolandanga nyonso baninga basalaka yo kokaka te bapesa okombo zozo oza mwasi kitoko oza na ndako ya bien olataka bien okulaka na kara bien oza pe mwasi ya mabota mibali bakima ko kaka pamba boye basantaka mabe bamona onzoza mwasi mibali ebele loko bazwi na bambanda bazalaki étouffé pona nini oncle moko ayaka na butu akotala ndako no lokola mobali na yo esalaki yo na mibali bokovanda te tokeba basinga famille balien bafamille balobela balakela ndeko nanga telema yo lulaka baninga na poto o baninga basala yo kokaka kosala mo te bando ya poto ndeko nanga nakanisaka nzembo moko mama Micheline Shabana yemba abike tokanisaki tokimi na poto ke tokozwa vite kobonga ndoki po ya poto azalaka na posa visa te potiaka ka distance yo na ndoki foza na Jésus Christ de Nazareth ndeko nanga banda ko bondela tika bana na maboko ya Nzambe tika vino na maboko ya Nzambe tia barrière entre bino na bango balien ya famille ba maladie na bango kindoki na bango freinage na banoko kota bo mama tout tia barrière kota ba papa barrière bino na bango fobo kabwana yozalaka na monde à part yoza mwana na Nzambe yo maboko no soki simbe loko fe pambola mali bumu no fo muchope pambola mebotaka kaka bana bien maladi na nzoto no fo ezalaka te foko bondelaka tant eza mauvais bana na Nzambe totelema histoire ezali vrai soki na koyebisa bino to kime pa Yesu Masiya te toza ne kimelo mususu te ndeko nanga yoka disolo partager histoire ezali vrai eza na basi mingi na poto sali mobile loko te mobile abimi na ndako ozalaka bi oza propre olambaka bi osepelisaka mibali comme il faut mais yo bakima ko kaka obotela mobali bana 4 5 6 na ndako banda bovanda mobala bala yo te apansa kuta tu na sangwa famille na kena bango wapi singa yo zalo kwa mpunda yo so abeti yoka fimbo ye abeti fumemba loki oboteli ye mais apansa tu na yo ata pona bala yo abobeta lisolo wana tendeko nanga kata singa tala na libota na bino tamso zaka yo mona poto mais vi na poto ngezala ndeni milelo na milelo singa tokata bisola mwana mwasi ebangisaki pona obeta omena baki Yesu alola aopesa makasi tobeta pona kosunga famille congolaise peuple ya Nzambe partout na monde entier beau partager ba histoire ezali vrai Nzambe apambola bino pona patience na fidélité na confiance bo pesa kairani machendo ki o mama bino Nzamba zongisela bino ya mingi yango na senga rabobondela makasi pona site ezobetela bino ba vérité berger Pepe Mwanza papa na biso bienvenue Luvambo mama Deborah na Lille mama Grace Jaël basali na Nzambe nyonso bobonde la rapport na site o mosel na Nzambe ozotala ngo yebino ngate ngaza nga fi na beta na masolo nyonso na beta o etombe boy bonde la tap 1 minute pour na site o Nzamba lola opambola yo mosel na Nzambe poza pe na kusa lipambo libongo te biso solukaka bénédiction Yesu Masiya mopesi na kimia tokangama na Yesu Masiya Jésus Christ revient bientôt bilembo nyonso mokonzi alobaki yango tozomona ndeko nanga tolingi tomona susu nini toza na bitumba na mabala na biso na mabota na biso ba maladi zolanda biso na ba famille mwana mwasi bi maya noko na biso atopese $50 Nzamba pambola mama kende liboso noko moko respect oza kutu na ide teke noko akozala ndoki me makambo o ngana lobaki epai mama na soma so aboya kiango aboya ki memi koyebisa bandeko na eta onoko azaki na mort bakomona nga mwana mabe me Nzamba koti bakeko kunda ye na mboka bakeko yoka ba vérité ya makasi bango mona mboka oyo mama aboti nga tisi ko azoko ko expliquer ngango te depuis janvier mais mwana oncle na nga propre aza na Londres tant mama na bango ayoki yango abengi nda benga bi cousine nanga Masiya Keba papa zaki na misambe ndenga pe na fongola bi c'est vrai mama pa yebisi ngango tokeba tina beti solo na bengi cousine nanda bi mama nazo beta lisolo passé remabi ya kotanga komba famille tala ka réputation mais beta ka sopona ofongola basi mingi ba fille mingi na poto ba garçon mingi bazana ba difficulté sans que ba miyeba
bakanga bango tokanisaka toye poto na poto ndevi na biso tokozwa na poto esika toye kobonga ndeko nanga ndoki azwaka visa te ata na temps oyo ya confinement bakangi na bango ba bureau esika kozela bureau visa eza te avion ezomata te ndoki akoyane kaka aoyane mpe ya na pete me po akoma pembeni na yo te fo kobenga